Papa, nous vous demandons des démocraties. Faites ma boca,
batata na bamama mbote na bino nyonso. Nayebi ke depuis mikolo mingi bamwa mingi nakumi na Bukama te. Kokanisa te nalaki kulanda bino te, nalaki kulanda musala ezalaki kusala awa na Bukama. Namoni ke mikolo nalaki absent, bino mpe lokomaki absent. Nakosenga bino lomonisa ke lwali bandimi ya solo. Losepeli biso soki tosepeli bana biso bake na Matadi, bake bino loke na soirée spirituelle esengoya na bino. Nga nalongolaki nga nakendaki mpe nakendaki na Brazzaville puis na Pointe Noire. Makambo yali ebele ya kolobela bino, me tokoloba na bino mokolo mosusu. Nakutangelaka nakolobisa bino kaka makambo toke komona na Pointe Noire na Brazzaville. Papa akendaki kutika ngai na Libongo. Azongi tutraverse tuke na simu kuna nga napikisaki bango na lbe fanfare na limite baya na Libongo bazilanga na mission. Bien tosali traverse ya malamu tokomi na l'autre côté, tukoti na bavoiture baautorité ya bango bakokamata biso toke na mission. Toke na mission eyalaki lokola ya dimanche, or c'était vendredi to traverse ke. Bato batondi na mission, eh bien babina pema moke bango soto barejoindre ndako ya Nzambe, toke na ndako ya Nzambe. Eh bien basali culte nalobi bon ezalaki kolela ngai lelo oyo ngai oyo nalingi lelo lobimisa mai yango wana lalaki kubinuko tout le temps. O papa bakolela yo kuna ntango oyo na yawa lolela tete na mona comme ça nakoyeba solo ke ezalaki kolela. Mokolo esengo bakolelaka te nalobi bon ça va. Tolali na Brazzaville na ntongo bali kokamata biso tokende na mayamaya na po kokende na Pointe Noire. Tolingi tobima tomoni messager mosusu aye albi non lokenda ntango te lokenda kotraine parce que avion eyalaki en panne na Weso elongolaki na voyage, me ntango akendaki kuna na voyage akendaki kokamata pane kuna bai kolanda bamécanicien na Brazzaville po bakenda korepare avion. Lomoni avion
bato balaki kolela ngai ntango bakopesa ngai avion ese tombe en panne. Tokomi na vers 10h30, 11h, bekobenga biso avion ereparé. Tokei pilote na ye mécanicien bakodiscute. Soko tokei tozwi panne na nzela elle m'a parce que l'avion, je vois que babongisi yango malamu te. Tira balala lobi dimanche bakenda na Pointe Noire. Nga na sikukota na avion na vwandi sikawa lelo bake nalibinga na boyi. Oyi remettre tout ça makambo avion nga na boyi tokendaka. Eh bien, le mécanicien a dit, voilà, il y a une délégation pour conduire, et moi, je vais tout faire. Eh bien, tout ça, il vole mon frère bizarre. Na batu balaki na 4 avions, oh, kadiaka di solo réalité. Moto alobadiaka likambo réalité. Bango yoso bakanisaka ke tukenda komona likambo kuna tukendaka. Mais tata Nzambe akolalaka te. Tokomi na Pointe Noire. Baye kuyamba biso wana yali vraiment Pointe Noire. Babenga nga pana ngena kutia couleur ya pembe. Tomoni makambo na Pointe Noire. Na dimanche basalaki biso théâtre basali biso ya bandoki. Alors natuni je dis mais pourquoi bakosala théâtre ya bandoki? Oh, yo mokonzi na bango osi oye. Eh bien, ngandoki is. Eh bien, basali bagrimase na bango wana te basilisi na telemi nakei kolobisa bango nalobi ke esepelisi ngai te oyo adi recevoir mutu te lobengi nga kubenga lotindi badélégation na Kinshasa po baya kolanda nga nalobi ntango ekoki te ntango ekokaki yango lelo nakomi na mboka na bino. Alors ekomonisaka makambo mingi ya na bino. Bon, kilte esili nalobi tosala sinsani bango kuna le dimanche soko basali 100,000 mosolo mingi. Nalobi na bango ke ngai avana kite Kinshasa boyo bayaka kosala sinsani epai na ngai soko bapesi ngai 100 francs nakoboya yango. Mais
o stavo in Lupesi e con Angalite. Perché Balubani Ale, Bazongi, Sinsani, Nabi Bongana Kusingra Binusami Tango. Eh bien, Tosari Sinsani, je crois 6 heures, toujours 1 57 500 francs, c'est ça. Nabi Binu Robaki lui a nommé Solote. 1 million et l'Omoliwa. Eh bien, on a invité directement Bachel pour Moussala pour mardi. Tout le monde a mis ma bango, tout ça la Sinsania Bachel. Partout, Bausala la Sinsania Bachel, Kassu Bango, on a un. Ngongwa. Donc, tout ça le mardi, tout ça Sinsani, eh bien, les jeunes ont donné 850 000. Alors, bon, la ligne du Sibino, lui a dit que ça a un banco, il a bien le mobile qui a venu au Totoana, car c'est la monnaie que lui a une volonté. Si quand on a une volonté, lui a dit que belé à la pointe noire. Alors, le banguna sima, parce que na limito cannabis na bino, tangu na kulongola na pointe noire, nakenda na Sangwa Malamu, na kati ya Brazzaville, na kati ya Kinshasa. Eh bien, tosali yoso tu ekoki, Bamama nde a essayé que Bamama le zwaki. Bamama na tili mama na bi mama al. Kena na bangu esika moko pa baye ba mutil tosala ka Sinsani. Bamama ba pesa ki 283 000. Nalbio va maman essaie. Bazen, te voulais bien 4 fois, 3 fois. Ici, la salle du soirée à Malamu, tu es invité par amis, surtout ce côté qu'on a, eh bien, Yaki Sengo mingi, ballet, solo, etc. Allez, ben invité Baké avant 1h du matin. Depuis Kalikuna, eh bien, la bimi banda, si le pasteur Banan Bavanda Natala di kola mur kuna kabambia nyoka na motu misato. Mais misa laki kutala ngai Natali na pointe noire kaka vraiment. Na bengi ba tata foko banane ba pasteur ba laki na ngai nalbi lotala nano kuna eloko nini lokomona kuna nalbi eloko ya dite nalbi mur e saliboy e j'ai la colonne e be entre wana lotala
Mbele kumona likambo ya liguna. Bari kusekisangari. Latali, tukumone lokote. Yepe ale, akitisi mutu na ye, alinga kenda na alvi, no, kukenda te. Zilana nuana. Zilana nuana. Alors, a tomboli sus mutu, mais nisu na ye a di far. Namoni nakati ya bisu mutu akumona bango alida kate na bon kenda na yeso yaki kwa osala misere nakati ya wa oyo ngomba na tata sumutu mbango alinga mutu munite solo tumuli makambo kuyalawa loye kwa nangai kwa loye kumekanga soko nari capable ya kusimba vino ngai oyo ndakuna ngai yangwana na kulala kafuna na butu na lingilo loye akuna tuka kusolo na bitu mangere patata makambo ya mingi mokili bebi kubeba vraiment kubeba natali nalaki tellement fatigué et batu nalvi non nabengi tata André Foko na to de doigt nalvi nous s'occuper na batu balingi kukonfese. Eh bien, na koti na bango na ndako tubongisi yo surtout parce que noki be koko yo di koko alors ça ne va pas. Nalvi ale tango loken. Eh bien, nalvi la bino awa barozi chrétien baadi, ba franc-maçon baadi, bandoki baadi, kasi na pointe noire, je ne sais pas. Moyen kutanga bango ya vite. Eh bien, baoyo kaka ya Lingomba, babandi kuya, yotala basukula mutindu na mutindu bastatuete ya mutindu na mutindu otali yango bamosusu bakomande yango na Japon bamosusu na Chine ya mosusu na Paris. Alors natuni bango mais oyo alaki na oyo ya Chine nalbi oyo wakati nini nasi balibaki soko nazwi maziwana na le plus riche ya Pointe Noire kasi lelo nakumona ki richesse na ngai wapi yango richesse na yo bapesi yango wana naye kuzongisa biloko yango parce namoni ya ditina te bon oyo japonais alie mokonzi ya biso alaki awa azwi na biso lokeba mutu moko akuya awa akoya po akuderange bino donc ntango balaki kuya na nkamba po akoloka nga na traverse bakomelaki deja mokonzi na bao ke tusi kubenga Fuma Timbani akoya awa ye mwana tata Simon Timbangu akoya kulobisa biso moke awa
Balbi, lui à la Zobate. Soko le lundi bango, eh bien, riceto surtout badora balingaki kopesa bino lokozanguli akate. Nzela yo surtout ekubonga. Eh bien, le mal, baye kopesa biso biloko yango, on a rempli une grande malle. Bati, chaîne, bague, biloko mutindi na mutindi. Bati yango kuna. Sanduku etundi. Tokamati sanduku mukedi aka bapesi al. Bati biloko kuna sanduku wana pe etondi. Ale baye kokamata sac. Eh bien, baye kopesa babindoki na bino ya kwete kote na yebi yango te. Mais baye kopesa yango bati yo surtout na kati ya sac wana. Mais soko tu continuaki 2 jours kuna na yebite kana na luaki avion mobimba kwa biloko eyali matata mingi okenda kubotola biloko angana okebaka mais na lwi wana eloko te aye nango tubongisi yango ala. Le vendredi, je côte un avion. Je côte un avion de 45 minutes, je commune à Brazzaville. Eh bien, batasa na maman, so kusengi bino, lolo sa basapatu, bagage yana bino lotikango de côté loyebake motif eyali tosala makasi sika tokomi na ntango so tosali makasi te tomonisi bolingo na biso te na tata nzambe mpasi kaka ya na biso mais bata pointe noire bakolela il faut na jonga nadi na voyage anga mosusu soko na longo na voyage wana nakoya kotala bino sinon ya bango yali bakobombanaka te nga nadi franc-maçon nga nadi rose chrétien biloko yango ozwata nkwani mais yali kaka bato ya libanda te bandimi ya kimbangisi baa na kati bango moto bayaya komonisa ngai papa tosala mpamba te parce tokomona ke toya na lingomba mobimba ya kotunga alors moyen ya na biso te yango wana tosengi bachance natuni yo tosalaki sinsani combien d'argent vous avez donné oh nalaki na eloko yaka te napesaki 20 francs je dis mais vraiment eloko ke mosika na japon kwe okenda koloka bonheur alors sikawa oya kopesa na sinsani yolobi olingi obongisa lingomba na 20 francs je dis nakoka bino te pe komonisa ke ezali nano trop loin
bokaniana kati na bino te nini te surtout bino bakimbangi lukumonisanga soni bato ya mokili bali awa lokomona baya kotala bino na kati ya bino ale etumba esi bini abenga na boyi makambo wana vanda malamu lusala yonso tu malamu nabi baninga na bino na Paris twana lingomba na kati ya Paris tango bazairwa epai bakongole epai alors soko makambo ekokani mpe ale babulani makofi na kati ya ndako nzambe alors bamindele bakoya kotala bango oyo ngomba tukendaki kotala yango na Kisasa bato motema malamu kasi awa bato bakobunda asimbi nzela ake na lubilo ya na nyongo lokofuta nyongo wana apres il faut lufuta yango kana lufuti te pasi yana bino yango wana tolongo na Pointe Noire sinon bayambi biso malamu oyo bayaki promete ke baya komonisa ngai oyo bali capable kosala namonaki bango te namonisi bango ndako yango wana porte mosusu te porte wana soko lolingi loya kopesa ngai kosala visite loya donc tolongoli kuna na aéroport bamosusu babandi kolela oke trop vite Rwanda wana bamba tukuluwe avion kwa ojonga na Brazzaville lobi kasi lelo yadi trop ozeli programme na ngai esi esili lelo yo tika na jonga na Brazzaville parce que dimanche tokofu malongo akenda na Angola akojonga awa akojonga na Kisasa akoya kokamatanga na Brazzaville donc maya koprolonge daka Nicolas Oyadi donc bino surtout bino bato ya soirée spirituelle wana devoir ya monene loke kulia kuna yalikuwa na bino moko te il faut bango nyonso tu balia boliango na bino esika moko tomoni mosala yali trop lobi nakendaki kotala kotofu malongo mawa esalaki ngai asi akondi lokola nini alors albina ngai alobi tofakoli ntango naye kokamata yo na Brazzaville namonaki ye walaki nzutu bien nabine c'est vrai papa depuis nakendaki na Brazza nake na Pointe Noire nazongi baningisaki ngai te bato ya Kisasa moto bakoningisaka ngai donc batata na bamama mokolo mosusu tokosolola soirée spirituelle loyebake eyali moto asi asukuli elamba na ye na savon ya pamba eyali motindo mosusu oyo asukuli elamba na ye na savon omo eyali yaka motindo mosusu
Angwana mbote na kusenga bino binyo sotu lu se prepare makambo ya di bele na nzela oyo tokokende lubongisa mitima na bino tokosenga bino makambo misato wana ya lipamba te bénéfice lokomona na yango donc losala makasi tomonisa biso ya libana nzambe mosala yo soto tokotumisa bino yali mwa bonheur na bino toyala bana ya botosi toyala bana ya botosi soko toyali bana ya botosi makambo yo soto eyala très bien kasi kana toyali bana botosi te na be okoka koloba te yo mwana botosi alors que okomonaka moninga na yo zuwa parce que ya kopata kitoko ya yo basumbelaka yo elamba kitoko te wana yadi bikunya diako si okotisi na motema na yo mabe wana tolingana bolingo ya solo bino wana bokama nalobilaki binongo chaque fois nakolobisa bino nalobi lopesa exemple tokopesa exemple na makambo nyonso tu bizaleli na bino kopwana na baninga na bino il faut loyala bana epai nyonso tu lolobi tuyali bamwinda mwinda okokenda kokwea na dibulu te parce que oza na mwinda na yo sika dibulu yali okokima dibulu comme bapesi biso moyen ya komona na bino liaka nde toya kokutana awa nalobisa bino moke wana ya lisolo ya famille naya kokotela bino awa safeki parese oyo lozwaki na nsima na nga namoni yango esengo te namoni babrike losali awa c'est très bien mais loyebi combien de temps nali absent lelo loyala na mission totala mosala lokosala e vendredi bakoyaka lisusu te vendredi biso batambusi moye tokona baninga na biso batambusi bandimi awa biso na chaque vendredi na mercredi tozali toujours na lokoma oui mais tokona baninga oyo seconde biso batambusi bandimi nakoyawa vendredi prochain nakoya kotala bino bandimi batikilaka bino bato awa mpo basalisa bino na mabondeli na makambo nyonso tu kasi namoni ke lokomi koya baparese na boyi na matadi losepelaki ingeta asali bino malamu pourtant kuna yalaki na kati yali vie ya monene te vie ya moke kasi il faut loyala na conscience ke bango nyonso tu balaki conscient ya mosala bakosala yango wana bavandisi bino malamu e gouverneur sikawa ayebi lingomba asaleki na nkamba donc oyo alaki kuna liboso apromete ti ale nakanisaki ya kobwanda 50 ans kuna na Matadi kasi ale bachange
Donc, tukumeka kusala makambo oyo ekoki kwa tuyana na kabambe ya mission ya kupesa kulonga baninga na biso ata ana libanda akoya kokotela bino namoni esengo pase baninga na biso ya katolike bakotia ya nzambi malamu naoki bakotia tukenda sasa wana mosala bapesi biso soko na libanda tukopesa exemple ya malamu ebe tata nzambi akofungulila biso nzela mais il faut luvanda bamodele mosala yoso tu lokusala nini yoso tu ebe lumonisake loya bandimi ya tata Simon Kimbangu bino bato loya na mwinda balukaka esika mwinde yali na esika mwinde yali te balinga esika modili te esika balela bino bakoti awa na mosala na nini yoso tu lomonisa bango exemple ke bakoti nzela mabe te baye kokota na nzela malamu tokani bamama. Donc, à côté cabino 10 minutes, tata pasteur a continuer, mais je reviens. Lelo, sinsanya lelo, tant na kubima, le préparé, parce na hivi basako sabino mike wana bino bamama tango lufungula kangu dibela longolo lokopesa ngai tokani ala na sisi bongo na komba tata na mwana ni msanto amen. Maluba ya tata na biso ndenge totondi exemple kama ni biso na Brazza kwende tosika biloko mabe exemple kitoko kama takana kisasa kwa na misala tuzana kusala malamu tota kisanda kisana matolibanda kama biso na mkono yenaka ya mwana tika toto kama tuna biso me ya suka
Le mausolée du prophète Timo Kimbongo. Les cultes anniversaire, l'occasion de l'anniversaire de naissance de Saganze Lungana Kiangani Kamba. Bon anniversaire. Oui. Ndi jamu de kima ke na kwina ko. Mu da ba so ba kiti ya anti ko. Papa bébé, oye. Oui. Oui. Mama ndio mimi. Wo.
Emwana umutukiri Gundo ya Tata Simoni Kimbangu. Simoni Kimbangu ndo kangekeleka. Comme le kuyungu la bonta mwine ndo ngati kwani. Téléspectateurs, bonjour et bienvenue à notre rendez-vous de cette journée dominicale. Le temps nous est parti pour annoncer la bonne nouvelle. Notre émission a comme thème la problématique africaine et sur le plan spirituel. La réalisation technique de cette émission élève du studio MKT87. La conception et la production de votre serviteur Gabriel Zangoma Ouagaza.
Bien-aimés dans le Seigneur, d'aucuns ignorent que le peuple africain ne fait que se poser tant de questions. Tout le monde s'est dit que ça ne va pas. Et le continent connaît une situation de crise économique et financière. Mais depuis tout ce temps, on semble stagner dans l'impasse. Dès lors, la question que tout le monde se pose est que faire? Mais si on voit bien, le problème est spirituel. Vraiment, l'Afrique souffre d'une crise capitale. Je crois qu'on détruit un mal qu'on a défini correctement. L'Afrique est en choc. Elle est en crise. Mais cette crise spirituelle est comment? Est-elle conjoncturelle ou structurelle? Chers frères et sœurs en Christ, bien téléspectateurs, toute l'Afrique est indépendante, la principale indépendance, la vraie, je peux dire, indépendance est spirituelle. Mais est-ce qu'elle est déjà là? Non, pas encore. Mais comment la voir? Parce que l'indépendance spirituelle est en nos mises. Mais nous voulons parfois faire semblant de ne pas connaître. Et pourtant, nous savons bien là où elle est. Nous voyons que l'Afrique est dans un tourment difficile. Dans ce sens qu'aujourd'hui, sur le plan économique, l'Afrique est totalement hypothéquée par ce qui se dit grande puissance. Et que ces puissances économiques sont conscientes de cela et s'organisent pour que nous maintiennent et approfondissent même la dépendance. Tout cela, c'est pour nous créer la division entre nous pays africains. Et lorsqu'on constate que dans tel pays, on veut faire quelque chose pour sortir de cette dépendance économique, il y a des coups perpétrés pour chercher une élimination immédiate ou par des guerres d'agression. Nous devons sortir de cette dépendance économique. Je pense que pour mettre fin à cela, il faudra à l'Africain, autant fixé par Dieu, n'est autre que c'est en Christ, et détacher le joug qui est dans son cou, c'est-à-dire de refuser les contraintes matérielles et immorales de l'homme blanc. D'où l'avènement de Papa Simon Kimbangu et de ses 3 enfants dans notre continent, donc le continent africain, plus spécifiquement en République démocratique du Congo, n'est pas en vain. Et surtout que pendant ces siècles finissant du XXe siècle, vous avez dit, comme tant voulu par le Créateur pour l'affranchissement de l'homme noir, lequel doit d'abord chercher le royaume de Dieu et le reste lui sera donné par ses croix, comme nous demande à tout moment Papa Bienvenida continent. Et quelle est la maladie? Quel est l'essentiel que l'homme africain doit d'abord se préoccuper pour réussir de tout ce qui reste après lui? Donc nous vous demandons de suivre les sages conseils de Papa Bienvenida continent qu'il a donné devant la mosquée Kimbangu en date du 8 décembre 1991 au centre de la ville de Kassavo. Suivons. Miloko mibale oyo nzambe yaki esika moko ekotongosaka biso nzoto mpe na molimo. Miloko mibale oyo ekobundana oyo elingi molimo motuni alingi yango te, oyo elingi mpe motuni molimo alingi yango te. Banda ntango wana bango mibale litumba mingi te tolongisi mosuni, kasi banda tolongisi mosuni mpasi ye papa te mosuni ezali kaka mabele ndenge nzambe asalaka biso. Tosalaka motu na lolenge na biso, mabele yakamataka ezali yo solo, bato bandimi yango te, kasi ezali yo. Yango wana omonani nde eloko ezali ntina. Malgré maye na maye matundi na yo
malgré au février pour la dingue na dingue poité au combler le vide. Kasi au komona na kaka solo loko ezali na yote. Biso moko tozali komona vide eza na biso. Kasi tozali koluka nzela te mpona nini vide wana tokomble yango te. Ekokaki ete tomoni vide na kati na ndako na yo nde eloko moko ezali okoluka nzela mpo ate okomplete eloko wana mpo ate ndako na yo ezala vraiment complète. Kasi moyen ezali te totiki vide wana biloko mosusu tokoluka kasi oyo vide ezali konstate na yo moko ozali komonaka yango kasi ozali koleka kaka omoni oleki na yo malgré ezali likambo moko ezangi yo makambo mosusu wana koluka nzela mpenza makasi mpo ate obongo kasi okuti wana moyen te tika totekala na biso boye or toko kotikala kaka boye te soko tokotikala kaka boye baninga donc ntina tosengelaka indépendance toyibi yango te soko tosengaki indépendance mpo ate tozala libre mpo ate tomikokisa biso moko tomimonaka ete tozalaki capable nde tomisalela biso moko e tomikokisa biso moko kasi tina mokolo wa lelo tozali kaka ndenge wana eloko nini ezangi biso eloko moko ezali eloko moke kasi ndenge tosi tolobi omoni biloko monene ezangi yo na kati na ndako yango oyo meme soko yango ezali kokute bamiliard okoluka nzela mpo ate osumba yango obongisa ndako na yo kasi eloko moke mwenye te yango wana mpasi ezali na moto mwini solo tozali na mpasi biso bato mwini tozali na mawa tozali na mawa mpona nini tina mokolo mwa lelo la paix ezangi biso tambola kaka na kati na pai obe tambola esika nyonso tu muntu mwindo azali la paix ezangi ye mpona nini mpona petit vide wana tokomble yango nano te banda ntango wana tozali na biso bamitelangana eloko nyonso tu ezali na biso mpusa ifo moninga asala biso tokende kosomba yango te ifo luka mbongo ya devise yango mpe na biso te me biloko oyo ezali kokote biso bamiliard tosumbi kasi oyo eloko moke ezali kaka volonté na yo moyen ya kosumba yango ezali te to komble vide ino to komble vide wana moyen te yango wana tikatika tozali na mpasi solo lelo olia na motu ekomi mpasi me biloko nini ezangi biso ezali eloko yo moko okolonaka masango nguba loso soko biloko nini oyo tokoliaka biso moko tokolonaka me mpwana nini ekomi ntano mpwana nini ekute si cher na oke ndenge naokelaki na radio saka komi na 2 millions saka komi na 2 millions kasi manioko mazali mpana yini 2 millions yango ezali biloko ekolongwaka mokili mosusu te biso moko tokosalaka yango eva mosusu na biso meme te nini wana 2 millions
200 000 même ezali na biso te ndenge nde wana kosuma saka mofu ya 2 millions yango elonami na kati na mokili mwa biso esika nyonso tu mabele ezali elonaka mwana eloko na ebimi kasi epa na nini saka mofu 2 millions entraînement aujourd'hui na kati sipesi bato bayele ezali période de transition indispensable mais biso moko tozali koyiba ntina te tokomple mwa vide moke wana ezali oyo bavide monene monene moto aka kosumba voiture de la haute luxe écoute énormément cher kasi apréféré kosumba voiture wana olie alukanama komple vide wana ezali na biso mutu na mutu aluka nzela komple vide mwana kwa kasi moto mbama tozali kokende le 8 décembre lelo dimanche prochain le 15 dimanche en 8 tokomi le 22 bapapa bamama mbula yango oyo ezali kosila moko na moko abanda kosala bilan na ye soko totali makambo azali koleka na kati ya mokili nde puka tokoregarde quelquefois makambo mosusu oyo ezalaka na biso na kati na mitima likambo na likambo ekozalaka na ntina na yango tozali kokende toza koluka nzela fois te tokuma bato eske tozalaka banyama te tozalaka banyama te kasi eloko kaka moko wana moke ezangi biso yesu apesi biso mpenza exemple kitoko e bato oyo batangaka bible ndenge nakokaki na parlementaire moko alobi ezali bapaster mosusu atangi verset moko biblique esili abandi kosala commentaire ya solo nalandaka ye na télévision bapaster mosusu atangi verset moko asali commentaire nakanisi na ye malamu nde otanga chapitre mobimba oyo moke okoki kobomba yango te esika basi yo olingi batangela chapitre mobimba po ate badevelope okoretenir eloko nini ya solo vide ezali esika wana otali celui kaka eloko monene yango wana tozali kosetarde na baposition na biso négative yango wana nde tozali komona bolamu te oyo eloko monene yango wana nde oza kolinga oyo moye te mais comble d'abord le vie il faut comprendre le verset wana même le verset wana soko ezalaka na baphrase mine tala na phrase moko moko yango elobi na nini tata critique pamba te paster mosusu atangaka verset moko esili asali commentaire bapapa bamama tozali na ntango oyo ya transition ya solo periode ezali yango ezali periode ya paka kasi ezalaka na yo na ngai nécessaire mutu mwindo alongwa wapi ntango oyo tozali komona ete hali ya afrique ekomimitelangana l'Afrique tokomi na pasi moyen ya kookana na biso lisusu ezali te mpona nini eloko wana moke ezangi biso
yo mutazara yango ozala kene yango okimise yango sika wanzambe ya mission zila ani zala na bolingo zala na uzweko zala na misala na kujumu silabindo ilokwana to moni biro batwana bazaka toka bakimbaje to vraiment ndenge ni wana solo ekomona na etikane na yo na ngai muke etikane muke tokomona nde solo kubima pamba te nzambe apatikana yete tokomi penipeni alobi na biso tosenga ye bolimbisi tosenga bolimbisi likambo yango ezali biso bakosusu moye te ekomi tribunal na kati ya mitima na biso moninga tongona kaka likambo moke kaka esika wana bongisi yango nzambe apesi yo yango yokudécouvrir réalité ya likambo kasi moyen ezali te soko tosengi na biso bolimbisi te tokotikala kaka ndenge boye. D'ailleurs, la nouvelle colonisation des 300 ans. Alors, colonisation, wana ezala la plus terrible. Oyo tomona ki hein. Yango ezali yango le. Mais wana ezoya ma etozala na yo pasi. Wana ni ezala na yo pasi. Mingi tobotami nsima na 60 toyibi na biso colonisation te. Alors, bon, il faut aller à l'université, il faut à l'université dans Poto, il faut à l'université en Afrique. Donc, si vous voulez le mouvement, pas de vous à caractère monnaie. Ma caractère monnaie, je peux dire, vous aussi ici. Donc, je viens à Afrique, moi, bien sûr. Ça, c'est le premier de service, c'est le côté. Bonne année, c'est le côté. Donc, négligé à mon doigt, les élections secondaires. Tumesani kutambula ndege wana badada wana toka matakabeni mayela mtu wana toko toji mayela na ye aje toko kusala oji mayela na ye ovandi wana otikare kaka tellement tika wana bana nini oke ko copier pete ma ça que les autres font badada wana tokomina pala lelo yo kolela banda kumsusu toko tani solo mawa ma voix. Quand vous avez vous, pourquoi vous n'avez pas de la tête de la banque? Pas de mini, ça vous vous allez. Alors, moi, quand vous êtes pour tout manager, vous êtes à Kawa, quand vous êtes à pas toi, vous voulez la caméra. Vous voulez la banane d'Engeni. Batata wana baba ni mtuna na mefanya nini boye sasa sala ke boye batata na mama todo kandila todo mtele kama daviso to prepare to tenga bili to tenga bili ti ya solo zabe ko kana bitu mawa ma to ko lo kana to rango yeso lumini bitu bolo kali bo sobo ko bali kodo yo lo kiamo batte kiyo Yamana ba yako chola kayo. Yamana makamu susu o ba ba mo ta kayo ta mo susu ka do pa. Ko te dala ko yiba na bisu sina te.
Bien-aimés dans le Seigneur, à chaque génération, Dieu se choisit des hommes et ses serviteurs, tout cela pour sauver son peuple élu. Si hier c'était le peuple d'Israël, qui fut un peuple élu, eh bien Jésus lui-même l'avait promis, il enlèvera ce royaume de cieux parmi eux pour donner cela à une autre nation qui en produira celui. C'est bien dit dans l'évangile selon Saint Matthieu, chapitre 21, verset 43. Cette nation où se trouve ce royaume de cieux pour le moment, le poste de la République démocratique du Congo. D'où la capitale Kinshasa ne doit être protégée que par la force du Saint-Esprit. C'est ainsi que Papa Tino Kimbangu, bien qu'en 1921, il ait défendu à ses enfants de ne jamais habiter Kinshasa, mais en 1947, il a quand même eu ce courage que le peuple qui sauvait l'homme opprimé. Papa Dengina Boutina d'aller habiter Kinshasa, car dans les jours à venir, il y aura deux pays dans la ville de Kinshasa et la ville de Brazzaville. Suivant ce message de Papa Dengina Boutina adressé devant la foule journaliste le 10 février 1986. Suivant. Tata sono soko batalo kuyina kangai ndenge batangire biso na kati na mukana bomola toza na mulenge tobanga na biso te bajene tobanga na bino te soko badubie lito ya okie lekitango na pai biso tali aliaki makile na bato moye te jange na mutu mabe jange na zara mutu malamu na bebi si mukili ngai na lingi kumona se bande kona bisu na na bara rabin bazar ko bomana na ko ni matena bande kona bisu na ngola pa bo bomana na lingi tena mabisu pa ba bomana na zali moto da ya tinga ya kwate na sala mabe na mutute eto zala na la pe ifana sia kama bonde na ngai mkono na mkolo nzambe akisa miti marabato kwate mu na bisu mo zamba kimia ya wana zali ya baada mwana papa basi bokosana na kisafate na ndio kumara bibi kuna ke mwana na ngai moko kana kufika na kisafate ya wana na mimi saka na fete papa bibi sikateka na kinyo na kisafate na boya dalili na papa na kana kali kama bila kingai la mwana o bila kana bibi sasa na kisafate le boko kana papa te bana na ngai ba tuli na baraza bana na ngai batuli na kisasa zala sisi na papa vraiment ndaraki nga papa na lebi na mwasi na ngai mama papa tuko na kisasa ita kwa kwa yule wakile papa kwa kisasa solo akili tuko na kisasa leo nazana jina msufute bana kutia mugulu na msufute dokada pana ndaku na msufute kazi nazaliwa kwake toluka kimia naza kuluka kakubere kimia tozala kimia kimia unaza kulona tokujwa mbuma etikali buke tokusepela nyoko wana basantie kakunya lepoka kuna kumbwana katika nenda kuleka ayo kuta na kamera ndo na kana kazandu moko kana eleki tije bana kuna bakotele yale bakubuni na kuma na tazama na mwaya kukana msika izalite tosia mulele tobanga te tokoloda tokosana nini tokolonga na bisunza mena bisakosa kate tozala na bolingo tozala na mibeko etozala misala ngaba oyo bazali kokwetisa kameno apane nini ye akendeke kasina kana zala ka trezo beisaka soko beni ngai te maimba okanda kuna izali te me batwari bebe kusela kanga zwa bako kaka batwari bakuzala ka kuna na kina ni baada 1960
Bakmine. Oyo batu walingoma na biso bazalaka ministre. Bakmine depuis le 30 1960. Ngaka na bazalaka na ngano ijalite. Kakene kamene de kabutu zalala janga yango. Después de 30 juin 1990, se tourne par Jawara. Il faut que nous ayons un programme. Il faut que nous ayons un programme. Santo a Colômbia também. Tava dito que só falou que nem mas era por fim aí. O bana na história aí cara. So a tudo na máquina na boca. Kasi sabo mamaga na zama. So kota na mati mesmo de bona na China. So tá nem molongo. O que le kawa. Bala wata. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est à l'homme africain en général et à l'homme congolais en particulier de faire des recherches pour se découvrir, pour s'identifier et pourquoi la présence de Papa Timothée Kimbangu et ses trois enfants. Le 6 avril 1921, comme cela s'est dit lors de nos dernières émissions sur Papa Timothée Kimbangu, Papa Timothée Kimbangu vide à la main, il prêche la bonne nouvelle, il guérit les malades, ressuscite les morts. Si il y a eu un appui des gens, des personnes en Kamba, c'est parce qu'ils ont senti en lui quelque chose d'extraordinaire. C'est ce qui a poussé à l'homme blanc de l'arrêter et l'incarcérer pendant 30 ans de prison à Lubumbashi. Mais parmi les gens qu'il a guéris en 1921, nous avons découvert une maman âgée de 115 ans. Elle a été guérie par Papa Timothée Kimbangu en 1921. Elle s'appelle Maman Tombe Thérèse. Maman Tombe Thérèse, mère de 7 enfants. Eh bien, en 1921, elle avait l'âge de 38 ans. Pour le moment, elle est âgée de 115 ans. Et elle marche encore bien. Parce que elle a été guérie par Papa Timothée Kimbangu par imposition de main. Nous vous demandons de suivre ce témoignage que nous sommes allés prendre chez eux, où elle reste chez son fils Papa Ndombati Dikouvan. Suivons ce reportage. Voilà deux sur la première. Yamu kampangila yayenda yojela rasi kankina ngenda yayenda twayenda tadudi twaliwaka bana maza
tuyolele twende na bwana njo bantu bibi wana wabani kintambo wanambatanike. Qu'est-ce qu'elle a dit? Ce que j'ai posé la maman, c'est qu'est-ce qu'elle détient comme disons souvenir de la part de Papa Simon Kimbangu. Ce que maman dit en 1921, quand ils ont appris l'anniversaire de Papa Simon Kimbangu, il a quitté Mbangangu avec son enfant, sa fille de 7 ans. Ils sont partis en Kamba. Elle-même, elle était tellement malade. Mon papa Simon lui a mis les mains dans sa tête. Il était guéri, jusqu'aujourd'hui il était guéri. C'est le premier souvenir qu'il avait eu de papa Simon. Donc maman qui dit depuis qu'il a eu la bénédiction de papa Simon, 2 fois seulement de sa vie, pendant 115 ans qu'il est rentré à l'hôpital pour 1 semaine et pour 4 jours. Et la dernière fois, il a été guéri par le premier fils de Papa Kimbanga, Papa Charles. Papa Charles qui faut le Mambo, njadi amulanga kazi ya Papa Simon Kimbangu. Yendo kwa mona. Ukayenda. Buka kina cha onso kayenda. Tuyolele bana maza. Kwa siata. Tata Simone. Ohoba. Nkumosi. Wende bana maza. Uyolele. Sisi vivani. Sisi vivani. Tata Simone Nkau kele yani Chirisoka bana Naita Nana Kamoni Kula Nikuiza Kadi mulonga kabaki dingi nsambu moja msini na mikiete lina Nyosi ya karo Nire mami Unawayende kujaya Mchiwa tisa kuna luka Maana maila muvitata Simon Kimbangu Yani Nire mama itakiwuli Unawayende kujaya Chama wasita kuna Wana kile katata Nana taenda mwana Nukumbu Kuyenda diaka Kainda kuvata Tuunikina Alu tombok Tujiti Tuika Kapwana Narkia Yolo Liwa iye vyombo za Tata Simoni Kainda vane Ululoloko Aturudi vane Lalu mau ayah kembali kata tu, lalu mau nanti ayah kembali kata tu, wana yang mau nak kamba, kuna semua ini, ina domba bu, lelok. On a bu beaucoup. Tout d'abord quand ils ont quitté Ndangangu, ils sont arrivés dans un groupe pour un kamba. Quand ils sont arrivés dans une rivière, normalement ils doivent tout d'abord se laver. Et quand ils ont fini, ils sont allés en Kamba, ils ont vu Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu les a payés. Tous ceux qui avaient de mauvais cœurs, Papa Kimbangu l'a dit, toi, qu'est-ce que tu as laissé en l'eau? Tu as laissé un bateau en coup de route qui fait du tort aux gens. Et il n'a pas répondu. Il a encore parlé à une maman. Toi la maman, un jour tu es allé pêcher, chercher des poissons dans un wolo. Qu'est-ce que tu as fait? Cette maman n'a rien dit. Papa Simon les a fait. C'est encore dit par Papa Kimbangu qui les a demandé. Tout le monde, on les appelle au village de venir. Quand ils sont arrivés, il y a quelqu'un qui s'est fait allumer. C'est celui-là qui a volé le ngombo de Papa Simon Kimbangu.
C'est un fond pour qui a arraché les poissons humains de Papa Simokimbangu. Exactement. Alors, il a vu, il est à genoux de Papa Simokimbangu pour demander pardon. Tout le monde disait, voilà le voleur qui a volé les poissons fumés de Papa Simokimbangu. Ça, il en a vu. Et ma mère ne me parlait presque rien de rien, mais me parlait toujours, attention, attention. Il ne faut avoir de bêtes morales avec les gens. Soyez humbles, aimez les uns les autres. Attention ça. Quittez la machine. Il y a la moine en gamme. C'est ça le conseil de la maman tous les jours. Tous les jours. Mariez les enfants, vous le savez, mais maman me prépare jour au jour. Je remercie le Seigneur qui m'a donné cette reine, parce qu'il appelle reine, et surtout ce qui dit toujours, attention ton bâti, attention. Moi tombé, je ne veux pas partir avec une bête morale de personne. Si même quelqu'un qui m'insulte, pardonnez-les, pardonnez-les. Parce que moi je ne veux pas voir ce problème demain. Je voudrais partir tout doucement, je serai reçu par Kapsima. Combien de temps, moi, on a payé le 8 décembre 1991. C'est combien on a fait 4 Papa na makanisa na moyini. Aliacha kalia patambuka. Mpate kukala démarrage pour toute l'Afrique. Kazi yonzabe olingakite obongi ndenge na yo. Tuza kuna nabana lubi. Mokoro mare 15 décembre. Yo de zara di boso. Yo de zara sima. Kutika moyinite le apeta turu na parti Afrique. Na jumi su mutu muindo sima. Pamba te de maraji na wei sui zara na kati na zayi. Sake pata na kati na mukile mugima. Oye di kama kichok. Togo yango. Oya mabende toka kwa uzua. Baik kita dengan denge, toko jizi solo, bakalan siang dengan denge, toko bujau yu kukaki bujau mama, toko mati badi diploma yang dengan mutus, eye ini soawa, kasih yang welani komi, toko mati mayele, to antere, badi diploma welani komi me mayele to antere yang wo. Nzambe tata kole yezu musana lakini mipilo kwa mkewana ndito kwa kusandira yango kwate toya kukutana na nzambe na bisu tomo misamukili mwa bisu na kimia pamba te zani privilege opesi ne bisu tumbuta marakati na mukili moyi tekasi bisu batuna mukili tuzapo iba yango te toloki bere biro kwa monene oya mukejo tiki yango musika porque se gustan de lo como que van a hacer cheque, lo como que ya van a ir en el kimonén y eso a pesar de eso vos lo que digo es un poco lleno de color yo ya coloca como coche de color casi ven a monoco la mitad de eso es el vraiment le contraire nous avons été en train de nous faire progrès sur ma voie donc to sengi kimia nakati na judo tena milimu na bisu to sengi kimia nakati na mukimo bisu Banda de Bazaï, la ville de Kinshasa, les Bandundu, l'Équateur, les Haut-Zaï, les Kivu, les Chaba, les deux Kasaï, oriental et occidental, et les Ademukilmoko,
kutarate nde mungunya apa zaengo kimia to senyi na kati na Afrika mugipa to senyi kimia na kati na Europe Amerika Asia na Oceania binu de Domingo mpate wa Afrika bisu esengo